batindaki équipe d'avance na bango ya service na bango na ba Rwanda oyo bazali ko diriger Goma, même pas Goma te mais République démocratique du Congo mobimba. Batindaki équipe d'avance na bango oyo basala mobilisation ou diabolisation, non seulement diabolisation, mais baluka même battre chef de l'État, na colonel Moko, batali ko benga na kombo ya Bizirakari, sobe Bizirakari kombo o ba pesibiso, colonel wana aza na 4 équipes wana o banga sala mokonza mboka mabe. Mais tellement chef de l'État aza aigle, a commis aigle Mikola Makasi ata bosali ba kabal na bino et simba susute, ayeko kopa bino Goma wana po kitakuna. Et sengeli te batuba e ba jouer okitati et sengeli te batuba comprendre mon konzamboka oktajour ninte parce que évidemment ba ba sala ki pour que ba battre chef de l'État vers même ba utiliser même la batwa INC kuna na ba Rwandais au baza na niveau baza a na Kinshasa mais bazali ko utiliser batwa bango na niveau ya est pour que ba humilier personnalité ya mokonzi ya mboka accomplissait même na Kabila azape na 4 mais heureusement nzamba za malamu de journaliste yango moni chef de l'État azali ko reporter toujours ba voyage au ya niveau ya Goma pour na mini sommet au ya ba 4 présidents na niveau ya Goma mais plan où ezali consigne ngeni plan wana esalemi na précisément na Kinshasa wapi na Kingakati bakolo plana baza na Kingakati groupe ya bato ya FC Mobimba wana groupe nyonso wana bato ya FCC ko bana papa na bango numéro 1 oyo bakina gogumba mele lokola nzambe na bango Kabila basana na Kingakati pona bango et pona bango sina bango ke non ba battre Tshisekedi pour que Tambo Mamba azonga na pouvoir Tambo Mamba azonga na pouvoir ne azonga sa Kabila na scène politique soit azonga sa Kabila soit comme chef de l'État plan déjà bien préparé ça mec na Kingakati accomplissé ils ba plan ba salaki. Alors colonel Otangi Kombwana aza colonel outi na Rwanda aza ayeko ya iniga pour plan ba fan déjà ba planifier plan na kati ya armée na biso comme armée comme la police et toza la infiltration ebelé ba Rwandais na armée bazaka même na Kinshasa ba Rwandais na ba Kabila aza na msuna Kingakati non c'est baza partout do bazingi mboka ndeko journaliste nazo soki bazingi mboka Tshisekedi soki azawana azoko batema na nzambe bozali ebele partout dans le monde boza kolanda biso par la internaute wana niveau ya Miami to moni Litobi Ngonda Salvador Papicho Litobi Ngonda Salvador Papicho Pesio Mbote na Suisse maman Konde Chita la mère des opprimés c'est que to comme maman Dédé Charlotte maman Kabasi Charlotte bozana Asie Océanie en Afrique sans oublier en République démocratique du Congo ezali ndeko na bino Moïse Monka Antibale l'émission na bino bolingaka tolo bato nzo masolo ya politique qu'est-ce qui se passe nazali ngai moko te na bosse ta pesu mbote mingi na John Maboke Bende waza sima caméra pesi mbote mingi lelo nazali ngai mote yambi moko ezambala liboso to yambi na kati ya tolo bato nde to sane décryptage ya actualité to moni président de la République en il encore voyage na Goma ba militaire Goma ba mobiliser kuna ba yamba été ba de tension na Goma ni neza ko se passer discours ne après autopesa à niveau ya Nations Unies nyonso en actualité nyonso na o ezangi to lobela awa na ndeko Kennedy Mwene o ezamba liboso to yambe na kati ya tolo bato mwana mboka Kennedy Mwene mbote ndeko journaliste bonne santé moi kimia muke santé moi kima ezamba liboso to yambo na kati ya tolo bato c'est présenté à bande bato pour la première fois. Merci na bande nyonso oyo balandaka la voix céleste partout na mikili ya poto ba congolais nyonso tout oyo balandaka la voix céleste oyo abino ndeko Kennedy Mwene azali analyste indépendant vraiment na sepeli makasi na lolenge bayambi ngai na la voix céleste za mbalanga liboso et pa ya ndeko na biso moko
na kombo ya Moïse Maoka oyambi biso vraiment oyambi ngai en tout cas merci mingi ndeko na sepeli makasi na ndenge oyambi nga na la voix céleste merci. OK, directement to coach na premier point na biso boni santé ya mboka. Ah santé ya mboka ezali ko kindi kaka na ndenge moko ya keba yo mozomo na koma mboka ezali na ba dérangement peuple azo souffrir peuple à l'aise ba tuerie par-ci par-là vraiment mboka za pena bien tende ko journaliste. OK, mboka za bien te mais eza dia quoi eza gestion ya mabe ya mokonza mboka be adversaire na wasani coalition mto waza ko bloquer. Bon dia gestion ya mabe ya mokonza mboka te mais ali dia gestion ya coalition ya bato yo basali coalition na mokonzi mboka nde bato bazali ko mener toujours vite dire ya peuple congolais na moment oyo to sur la mboka vraiment eza malamu ti par rapport ya coalition. OK, mais balobi so liboko eza ko empêcher et on ça ba kata ngoti pour na coalition ekata na osenga nini. Bon pour na coalition katana ezali bon izanango facile pas tellement te. Pourquoi? Parce que binomoko bomoni totaki koleka na mapona minamboka na biso Congo bomoni comment banda to bandaki nos positions ndenge to eko sukana donc mboka bo senti comment mboka ezaki gérer malamu te et puis mboka ezaki na maboko ya bapaya o lelo ba memi biso na point de chute que notre comme na auto bengi ba mema biso na ba coalition par rapport ya majorité fabriquée na bango nde ezali comme mema biso na moment au malgré présidence ba pède yango mais toujours ba tuana baza toujours na gérance ya république malgré ba pède de présidence baza toujours na gérance ya république ndo moni place yo moko eza bloqué ndo tout ça les on mboka eza débloqué do senga nini mboka pour za débloquer et senga mobilisation totale ya peuple congolais parce que sengela ko le chef de l'état aza moko azo bunda ye moko sans soutien ya quiconque chef de l'état aza moko nde yo senga mobilisation to de mokonzi mboka alongo na kati ya coalition. OK, merci beaucoup de mokonzi mboka alongo na kati ya coalition directement to aborder premier sujet na biso. Premier sujet na biso mukolo tonga botol tongane caméra ba goma eza ya to ebité c'est ça goma eza des fois yango déjà mokonzi mboka zonga aya na goma mais les autres reporter ça dit à quoi bon la caméra expliquer bande bandeko bazali kolanda biso na libanda mboka même awa na République démocratique du Congo biska oyo ezui biso ensemble na mes journalistes et puis na chaîne nous allons ko benga parlement céleste boyeba ke goma wana esimba maki na maboko ya barwandais premier des choses c'est tout à fait normal na yango na expliquer opinion internationale tout comme opinion nationale. Goma wana ezaka maboko ya barwandais jusqu'à ce jour. Pourquoi on lobby jusqu'à ce jour? Bouti kolanda mokonzi mboka reporter à reporter ba préparati kabal moko boye soki mokonzi mboka komi na Goma basala soit ba battre soit basala sabotage au vis-à-vis à chef de l'état. Ba information ezali pe na kolobela ngo awa. OK, lobela lo na ba kapale c'est belé makasi o sengeli wapi mokonzi mboka force la souple na makambo o ezali ko salema na kati ya mboka o. Batindaki équipe d'avance na bango ya service na bango na ba Rwanda oyo bazali ko diriger Goma même pas Goma te mais République démocratique du Congo mobimba. Batindaki équipe d'avance na bango oyo basala mobilisation ou diabolisation, non seulement diabolisation, mais baluka même battre chef de l'état, na colonel moko, batali ko benga na kombo ya Bizirakari, sobe Bizirakari kombo o ba pesibiso, colonel wana aza na 4 équipes wana o banga sala mokonza mboka mabe. Mais tellement chef de l'état aza aigle, a commis aigle Mikola Makasi ata bosali ba kabal na bino et simba susute, ayeko kopa bino Goma wana po kitakuna et sengeli te batuba e ba jouer okutati et sengeli te batuba comprendre mokonza mboka okutajour ninte parce que évidemment ba kaba ba sala ki pour que ba battre chef de l'état vers même ba utiliser même la batwa INC
oyo baza na Goma wana ba utiliser bango que non basa la débomisation ma paix contre chef de l'état comme ça tant octana ba bambaye mabanga soit ba utiliser batu ba battre ne te comprends que non chef de l'état a coquille jamais ko kita place o insécurité zali non et Sengel Mokonzamboka a préparé arriver na ye oyo ko la surprise ba comprendre par rapport ya bateau batindi kuna ba kamikaze ba terroriste o batindi kuna na ba Rwandais o baza na niveau baza a na Kinshasa mais bazali cotiser bato na bango na niveau ya est pour que ba humilier personnalité ya Mokonzi Mboka accomplissait même na Kabila azape na 4 mais heureusement nzamba za malamu de journaliste yango moni chef de l'état azali ko reporter toujours ba voyage au ya niveau ya Goma pour na mini sommet au ya ba 4 présidents na niveau ya Goma mais lobby na landi directeur ya cabinet ya chef pour la communication a confirmé que non à bientôt chef de l'état a obtenu la Goma mais date n'est pas samedi par rapport à l'insécurité et puis par rapport à né ça va capable autre moment très important ça va approfondir plawana ya ko battre Mokonzi Mboka et vous avez conçu wapi et où t'es wapi puis pourquoi besoin de pas préciser battre aux des infos nga comme na Goma et comme une fois à ça déclaration après ce qui a au coup pour na CP et côté na est à après na kozonga ne bobo événement avion na o et même ba matériel ya Mokonzi Mboka logistique na e bande kena chauffeur tilo histoire de bande alors ndenge mo susu awa alinga voyager boyoki kena na aéroport avion équipe d'avant c'est libre demi tour alors ba révélation pesa awa bande ko bazolanda o dani pena ko taka profondeur au détailler pièce par pièce ne balobelaka plan ngo ezai consigne ngeni plan wana esalemi na précisément na Kinshasa wapi na Kingakati bakolo plana bazala na Kingakati groupe ya bato ya FC Mobimba wana groupe nyonso wana bato ya FCC ko bana papa na bango numéro 1 oyo bakina gugumba melele lokola nzambe na bango Kabila basala na Kingakati pona bango et pona bango sina bango like non ba battre Tshisekedi pour que Tambo Mamba azonga na pouvoir Tambo Mamba azonga na pouvoir ne azonga sa Kabila na scène politique soit azonga sa Kabila soit comme chef de l'état plan déjà bien préparé ça mec na Kingakati accomplissait ba ba plan ba salaki baza na connivence même nandeko oyo azali na kati ya hôpital na centre Nganda ba plan wana basali yango toujours na nosilité bazo continuer ça ba plan pour que ba battre Tshisekedi bango bazo na pouvoir place ya maki na Kingakati makambo na Goma place ya na Kingakati yango to senga na Mokonzi Mboka arrivé dans la Goma ba pesa date et puis ba communication surtout ça la fermer parce que place à makasi faut ba battre yo otaki ko botai comme on a récemment avion équipe d'avance et n'y a des zones directement pour parce que les amis comme matériel ça solo oui ça solo ils comme solo et ça solo complet ça solo et puis ceux qui va meka qui et ça les mandeng ça maka auparavant ba toi kufa ba monate même ndenge ba ça mais ça il a plan bien préparé et heureusement Nzambe ne a fait makambo na toujours na plaisir de journaliste. OK, merci donc on dirait na point non ça mon pas très important ba ne bolanda awa. Tu sais quel a contrôlé service à renseignement et sécurité. Ba révélation ça peut être moi au comprendre de grandeur na ngote mais ça ba révélation ce bande ko ya service ya ANR ou ba Hollande ça faut ba mener ba enquête ba landela. Alors colonel Otangi Kombwana aza colonel outi na Rwanda aza ayeko ya iniga pour plan ba fan déjà aba planifier plan na kati ya armée na biso comme armée comme la police et toza la infiltration ebelé ba Rwandais na armée bazaka même na Kinshasa ba Rwandais na ba Kabila azana msuna Kingakati non c'est baza partout do bazingi mboka ndeko journaliste nazo soki bazingi mboka Tshisekedi soki azawana azoko batela na nzambe mutu azobatela yeni na moment Tshisekedi azapena sécurité makasi te aza toujours entouré na batu mabe na kati ya armée wana tala lelo o na opesera exemple à moquer par rapport à question na yo o tout ngande ko journaliste peuple c'est pas le chef de l'état tala de ça dire na kati ya armée na la police investir ça makasi d'où
tant que tu as chassé surtout, tant que tu as mobilisé la population congolaise pour le chef de l'État et Sengeli P na kati armée réformer ça les mamakas même dans la police awa basé belé barwane batoni belé de journalistes. OK, merci ndeko tozo continuer toujours na yo. Vous pouvez se réplacer makas awa. Mais tout le monde week-end autour les kana awa dans le dimanche mukonjambo kabakuta na Kabila. Le dessus des cartes zagni. Bon, rencontre ya chef de l'État na président honoraire M. Kabila ezala qui rencontre mon corps vraiment salema qui me bayokanité. Bakutani Kabila azali ko exiger toujours pour na kolaksa siko en opinion internationale tout comme nationale que coalition ne fait pas panzana ndeko journaliste coalition ne fait kufa Kabila za ko maintenir toujours pression que tu sais que des Sengeli acha batunaye na cour constitutionnel acha batunaye na justice tu sais que di asali obabengi alobi clé c'est que ça obabengi c'est-à-dire a mis sa campagne na cour constitutionnel a mis sa campagne na justice bako sabinote Kabila na tu sais que di bayokanité Kabila zo maintenir pression que non et Sengeli bango FCC base toujours majorité presque ma place est belé parce que bango ne bazali majorité bayokanité bako sabinote bayokanité et osenga ko aider mon konzi mboka raconte on a simité entre Kabila na Tshisekedi pourquoi Kabila lobi clair et Sengeli Tshisekedi a respecté bako oyo ya coalition yango tozali koyeba te tozali komituna bako wango eza nini totaki kolana nemi awutaki koloba ngo elongwe accord ya Vital Kamerhe na Tshisekedi et comme il accord il y a PPRD na Tshisekedi alors accord on est vrai ça vrai bon attaque analyse c'est non yo bon ngai selon ngai accord wango eza vrai pourquoi ce qui accord ezala qui vrai mon konzamboka récemment awa na libanda lobaki non ba brandir yango po ba yeba soki accord yango ezalaka parce que on comprend que non eza accord à lukuta pourquoi parce que balobaki que Tshisekedi asengi accord na Kamerhe na Nairobi lelo longwe nemi aleki alobi que non basengi accord na PPRD que non Tshisekedi akosala 5 ans Kabila ako revenir na 2023 place wana na moni yango funde ko journaliste et longwe Kamerhe komi Tshisekedi na Kabila basengi accord que Tshisekedi 5 ans kutika Kabila azon toujours comprendre place wana te yango te comprendre que non eza lokola mutoyo azangelo kwa kosala to pouvoir ete nango pouvoir eke ba komi koluka des voies et moyens ndenge nini yo ba kosala pour que bazo sa sou Kabila na 2023 et comme soni na mawa na bande kuna biso oya FCC ndeko journaliste il faut tout le bape makamususu tout le bape makamususu parce que toujours comprendre lelo oyo ba coalition oyo était mboka mobimba en otage était mboka mobimba en otage na donc na ndemo ko ya masi que peuple a souffrir makasi par rapport à coalition oyo FCC na cash tout lembi makambo ndeko journaliste tout lembi peuple a souffrir li pa lelo ya 200 francs et comme 300 francs li pa 300 francs et comme 500 francs le peuple a commis une souffrance moko inexplicable et Sengeli ya ko aider chef de l'état na vision o ya zana ngwa malamu ya ko aider mais chef de l'état azali entouré na batu mabe bato yo ba melaka makila chaque mois na ba veille ya batu nde ba entouré chef de l'état baso ba que non te ba sengi accord et Sengeli Kabila aso en 2023 et puis nulle part ne rejoindre na conscience mboka et commis que non sénateur à vie aya ko na kata sénat moi ça lokola et comme le comment défi moko bo comme comment guerre moko bo to éviter na jour des avenirs 2023 qu'est-ce qui va se passer parce que détermination batouana par rapport à raconte Kabila na Tshisekedi en tout cas c'est mitaine aux journalistes. OK, merci ndeko toza continuer toujours d'ailleurs son ami ndeko Kennedy Mwene moko analyste indépendant de to sani décryptage ya actualité politique mokonza mboka sali message à la nation na sommet Nations Unies cause à moi commentaire moké ba congolais ba rozani na sommet a sengi que non ba renforcer a sengi aide dans communauté internationale pour na mambetali ya est. Bon, réflexion au pèse débit bateau bazana. Merci beaucoup les journalistes. Mon konzamboka sali mabete mais mon konzamboka peut abo santé que non
même communauté internationale wana bazaka complice baliaka na Kabila koto basali sembla balena Kabila koto basali sembla on dirait bazana Kabila te bazana Kabila guerre ya est ozomona wana ndeko journaliste guerre ya est wana eza même na ba mindelo bazana kati ya guerre ya est bazawa Tilelo bazali douana président de la République il faut ayeba yango Tilelo bazali mokonzi mboka sengeli nde ayeba comment osala médiation na ba américain ayeba comment osala négocier na ba américain pour que makambo wana si la Tilelo Kabila la soutenir na certains groupes de communauté internationale bazala tout ce qu'on a est wana à soutenir ata sali appel na wana il est soutenu c'est pas officiel mususu officiel oui Tilelo Kabila zali pour na soutien na ekatana yo sengandeni oui pour la mandat 5 ans atika na 3 mois et 3 ans pardon 3 ans et demi yene mto rande do bilane population de la bilane oui pour le wana ekatana le chef de l'état a joué diplomatie makasi sur le plan international à travers les américains à ça la diplomatie makasi pourquoi le lot na clairement chef de l'état Azob Ndabitumba Yemokona FCC Azob Ndabitumba Yemokona INC Azob Ndabitumba Yemoko na Union européenne Azob Ndabitumba Yemokona nani na Lamuka chef de l'état 4 groupes Yemoko tala degré Mokonzamboka Azob Ndabitumba na 4 groupes pourquoi et le koni yosenga Mokonzamboka a joué diplomatie makasi à travers les américains pour que les Européens wana oyo bazo soutenir Kabila, les Européens wana oyo bazo soutenir Lamuka. Kabila a pouvoir te pourquoi ba connaître pour soutenir. Bazana ye, mindele baza tous sima Kabila. Mindele baza sima Kabila. Prévané. Russe a sima Kabila. Chine a sima Kabila. Basiatique ba sima Kabila. Sokotali immeuble oyo ezali na boulevard côté ya gare centrale. Eza immeuble ya un mois na Arabie Saoudite muto mbongo immeuble wana esi la kate Tilelo et kangama même namba la gare centrale na gare centrale immeuble wana eza immeuble ya un mois na Arabie Saoudite immeuble Tilelo si la kate et kangama tout pour l'ambassade des États-Unis na ambassade ya Chine ingénieur ya immeuble wana fait un libanais ba américain ba kimisa ye ba pesa mbongo fois 4 na oyo ba pesa ka pour que ce meuble na akima pourquoi eza immeuble ba terroriste ba solaki na Kabila pour que ba créer 3e guerre mondiale na monde mobimezaki RDC ndanga sa iloko na pourquoi na lo bango lelo zo mona a na mboko oyo Kabila tout soutenu na ba européen balingi ba déstabiliser eza guerre ya banzoko te guerre ya banzoko balingi ba ko aux États-Unis biska wapi Tshisekedi akimeli bango banisco bako esande ba eza guerre do eza guerre ba américain na ba européen guerre eza makasi place wana chef d'état comprend que non guerre ezali entre ba américain na ba européen biska ba Kabila batami et pas ba russe abatami pas ba français Lamuka ba français tout consort guerre ezande ba européen na ba américain donc bazo punda bitumba pour que ba déstabiliser États-Unis lelo akita pour la puissance aux États-Unis azana ngodu peut-être c'est qu'il faut comprendre loko que est wana toujours mindele bana kati et puis bala si Makabila de faire très attention na makambo ça les manakata est wana. OK, merci moi na mboka ki ndi mwene à tout cas on peut ça ba dessus des cartes oyo bande kubé tenzé no a na embarrassement bato boya ba pantera ba tolo bato ba les dessous des cartes oyo bande ko ba ebité les na bien ça ndeko poto ça ne décryptage ya argenté auto peut ça révélation très important obi que non tu sais que dazo bundana mindele ana au côté au tangi wana azobundana Kabila abundana Lamuka il faut de soutenir ça mais tout le monde dernièrement auto ya parti politique dio mindonga là bazemo bele ba bon ki wana est-ce que plateforme musu ya sika tout le monde peut partenaire na o déjà INC bablo do to peut sa révélation que non ba ben Kayen na Goma Kayen oui Abel ba ben Mkozambo Kayen to peut Kayen ngo na bilo to peut Kayen Musa Sala mais pourquoi bande quoi yeso ben Kayen exact que non chef de l'état modèle que non ripti mo salema entre na Kabila na caméra zo luka plateforme ya sika bine bombe na kati ya visite ya ba politicien la semaine passée bazaki bakutana mu Konzaboka badio mindonga la ba dani baremo bele bada bombole bon visite na bango oyo esalemaki wana ndeko journaliste il faut opinion internationale ba congolais partout na libanda o balandaka la voix céleste ba comprendre le komoko soki lelo retire salami entre
Kamere na chef de l'État, c'est avec raison. Kamere azaki pion majeur au Kabila place qui on a tout près Tshisekedi pour que ba éliminer Tshisekedi, ba revenir au pouvoir. Eza réseau ba Rwandais. Eza réseau lelo tala na tala awa na présidence. Banda Kamere longwa. Ba to ko fa susciter. Banda longwa. Tant Kamere azaki na présidence 31 morts na présidence. Lelo oyo Ebera Kashmir yona asimi présidence mais aucun mort ba to ko fa susciter. Et puis mutu mongo te azo le kambo salé kuna présidence azate. Tu comprends que non makambo yo bande koloba pona Kamere eza vrai bazo même bakanga même Kamere conversation récemment Amida aoti ko n'est pas chef de l'État atuna mokonzamboka comment mokonzamboka abimiseliye radar alobi tala image ngana mobile na yo to bana campagne lelo tala makambo bakanga Kamere na kingakati Kamere Kabila Tambwe Mwamba Janine Mabunda bazo sa ba complot ba beta Tshisekedi coup d'état ba éliminer Tshisekedi Tambwe Mwamba azo pouvoir pour que ayo repasser passe na Kabila par rapport à nini par rapport à lettre mokonzambo a komanga pona ya kosenga état d'urgence Kamere zo lettre avant de lango grâce à qui tenge yezo mdulelo a sauver Tshisekedi lelo pour Tshisekedi lelo aza lelo na kati parce que banga kanga chef de l'état non moi Tshisekedi la compagnie non Kamere a traité et puis bandeko ba kina kuta chef de l'état ba comprendre que non mutazi pouvoir aza mona mboka et singeli to aider totalisaye place ba comprendre surtout ya ba Rwandais ezali pour que lobby batika la bango na bango ba congolais ba longola tous les nilotiques parce que non ba cité basé ben na gouvernement qui est ba lelo na information de journaliste régie des eaux ba tekelango ba sénégalais régie des eaux à maina bisomé ba tekelango ba sénégalais est-ce que vraiment batoyo ba nyimboka Congo maina biso à régie des eaux et ça a bisoté et comment ba sénégalais Kabila tekelango ba sénégalais so yebisanga bato ya boy toko vivre na bango ndenge ni bato ya boy bako vana peuple bako linga peuple congolais ndenge ni bako linga peuple congolais te yango moni bande comme susu oyo bazali pona mboka ba comprendre bakutana kina mokonzi mboka basa mokonzi mboka to tala avenir na bango lobi ekopesa nini malgré bato ya FCC ba komina ko utiliser même na ba susu soit les oppositions ba komina ko utiliser bango pour que ba menacer vice chef de l'État, mais l'élo au négociation ça sont clairement et c'est tous à la vigilance parce que moquer marché bien négociation. Ok, merci moquer zo marché bien té, toujours continuer toujours dans des coquines di moine, né de ça décryptage ya actualité politique. Donc pour la petite pour notre que négocier. Alors ndé OK dit auto pesa ba révélation moi apena ya makasi. Pesa ba révélation makasi awa, ba ndeko ba time so ba benga yo, o pesa numéro ba benga yo, to za suna bosenga na auto le kana su mukole oya pona fofungola ba révélation abwe. Alors, comme toi qui n'est pas tout rejeté, nanyo so tout koloba awa. Tolandi lobby na discours ya Nations Unies, les présidents américains so senga na ba pays non so baza kata monde ba combattre Chine. Pona ba ba na Chine, selon les États-Unis ba na corona virus. Alors message on a bilo ba révélation pesa awa ou démontrer noir c'est blanc que non Kabila ba entouré za bazatique. Alors pona ceux qui le lot aiment conseiller mon compte soit ba conseiller baza ba Hollande tala caméra na osenga ndeko jona sinanga minute na maboko na ba na opesa ndeko comme ça aux appena temps ya koloba monde ya fait na tikali do ça dit na pesio 3 minutes yo na caméra na nyonso tu koloba awa piste de choses avec ba conseiller mon compte moko ba Hollande c'est pe mo fati ba to Hollande piste des solutions attaque annonce vous proposer aussi sur le numéro de téléphone pour te rejeter. Il y a une caméra. Merci beaucoup pour nangai na autour de bande journaliste. Et le moment on a sa chef de l'État. Chef de l'État azana bato yo baza ba mapinga bazali même aussi à partir naé bazali. Ba conseiller wana bazo de mokonza mboka te. Ba kovanda kaka boye na fin du mois bazu ba $6,000 na pokwa bake ba meli ba na masanga na basi mais au lieu de pousser ba résumer par chef de l'État bata sa mokonza mboka e ndenge sengela ko sala bango biloko wana ba yebi yango pona bango batambo na jeep bazu $6,000 na fin du mois bake na pokwa na ba meli masanga bo pona bango
ambiance mais conséquence à peuple congolais ba bien ngote et loko na kosenga na mokonzi mboka esengeli à comprendre que bitumba oyo esili na tepi ya makasi pe ezoya a travailler na bateau bazali kosunga na vision na ye acha na nu bateau baza libanda vision na libanda acha bango à l'écart ba conseiller wana bazo de mokonzi mboka eloko moko te esengeli a changer ba conseiller oyo baza pour na vision na ye acha ba conseiller oyo malamu oyo ba kosunga e pour avancement ya république ezate que non acha la biso ba conseiller oyo balaki na ye na tango opposition balaki quelque part mwana mai te biloko wana te ata na bato ebele même na parti na IDPS na mona ka ndeko journaliste tango na lekaka na mona ka za na ba président parlement de belé o lelo so abengi bande ko wana bazonyo ko makasi ndeko journaliste mais aucun président parlement debout oyo lelo na mona ba benda conseil tout pour chef de l'état té nazo mona même na ba image en tant que analyste indépendant nazo mona na ba image bato mususu na présidence bazomba bato yo ba ko des chefs de l'état té na tambolaka partout ko na ba information par-ci par-là on senti comment bato wana ba président parlement debout o ba défendre ka chef de l'état ce qui lelo azu bato wana ache bango tout point na ye baza ba conseiller na ye ba ko aider makasi non lelo ko mona ba conseiller sur o baza tout point na ye kako ko vana libumu munene ameli masanga na poko na basi mais on la pesa ba idée malam pour que bon kozamboka a avancer ba pesa ba idée malam de par conséquent nazali koyeb sa chef de l'état papa na biso par conséquent yeba iloko soki au travail na bateau bazo peso ba idée malam te bazo ko l'action comment ko avancer te yeba ke ba ko faire yo échouer ndenge basali kabila bakosai kabila lelo so kabila yango même na yo peuple congolais baozela yo biso bato to libana na peuple to tambola peuple azolo ba makasi et puis yebango très bien kala minde 2023 est-ce que 2023 oh to kenako ka bona souffrance peuple boy peuple azolo malamu te bazo souffrir tout comme ça mais entourage na yo na pourquoi bakase ba bière bazo le bantaba tout comme ça mais peuple a souffrir c'est les grands tango papa na biso soit solution entourage wana changer yango bazo donner le comment corps tête merci de journaliste. OK, merci to komi na suka émission na biso nandeko Kendi Mwene pesa numéro de téléphone na bana va poser ba question. Merci beaucoup Nabandeko Balandi Balandaka Parlement Céleste. La Voix Céleste, merci beaucoup. La Voix Céleste, merci beaucoup de journalistes. Merci beaucoup. Numéro Nangaï Ezali plus que 243 85 888 66 87 plus 243 85 888 66 87. Vraiment, au union sur un apôtre Nanga, il y a contacté nga ko benga na numéro wana pour que tu parler makambo ka nomoko bozomo na komamboka ezali d'hôpital pas le potopoto na potopoto singeli vraiment ko aider ba makambo tout ba chef de l'état pour avancer parce que juste là en tout cas baina nous faciliter ils ont même mabiso que non mboka on comme ça que non ba disparition ba ni talent na est qu'on a déjà ba tozo kufa chaque jour au jour donc tu es soki mboka wana yoko ma république mususu tu es bitin de journaliste. OK, merci to komi na suka émission na biso o te invité qui un analyste indépendant na senga susu lo biso timkolera to biso mususu soki mensuel avez pas tout partager biso nae nzambe apambola bino bo s'abonner na carte chaîne c'était votre humble serviteur Moïse Baon Kantibal apporte godé lokoto on a bisaka bino j'espère que mukoleza ko ya to luka to yamba apesi message pour na makameza ko se passer la carte église de réveil et puis na ba révélation nzambe apesa ki to luka to tiela biso c'était permettre comme ça to sala analyse. Merci mon amboka Kendi Mwene ezamba liboso mbala sukate soki actualité zali information zali oui awa to yambo a base ouverte na kati ya tolo bate biso yamba ba nyonso ezamba liboso mbala sukate to yamba pona ofungola bande ko bazali bando bazana kati ya mboka ba les non dit les dessous des cartes ya makambo za ko bata mana kuku o awa na émission to chango disponible o to bengtolo ba pona to pesa ba actualité ya mine. Merci nzaba pambola o merci Nandeko John Maboke Bende merci une équipe mbala face merci Nandeko Alvin Bea bandeko nyonso Lito Bingonda Salvador Papicho Binoto Mote à la prochaine ciao. Merci beaucoup. Merci de parce que juste là en tout cas baina nous faciliter ils ont même abiso que non mboka comme ça que non
disparition bani talent na est qu'on a déjà bato kufa chaque jour au jour donc tu es soki mboka wana yoko ma république mususu tu es bitende ko journaliste. OK, merci to komi na suka émission da biso o te invité qui un analyste indépendant dans cinq susu lo biso atimkolera to so soir soki mentionné vous avez pas partager biso nae nzambe apambola bino bo sabone na kata chaîne. C'était votre humble serviteur Moïse Baon Kantibal. Apporte Godé Lokoto. On a bisara bino. J'espère que mkoleza ko ya to luka to yamba a petit message pour na makameza ko se passer la case église de réveil et puis na ba révélation nzamba pesa ki to luka to tirer la bibliothèque pour permettre comme ça to ça la analyse. Merci mon amboka qui dit mwene ezamba liboso mbala sukate soki actualité zali information zali. Oui, awa to yambo a base ouvert na kati ya tolo baté biso yamba ba nyonso ezamba le bosemba la sukate to yamba opona ofungola ka bande ko bazali bando bazana kati ya mboka ba les non dit les dessous des cartes ya makambo za ko bata mana kuku o awa na émission to chango disponible o to bingtolo ba pona to pesa ba actualité ya mine. Merci nzaba pambola o. Merci Nandeko John Maboke Bende, merci l'équipe Mombala Fassa, merci Nandeko Alvin Bea bandeko nyonso Litos, Bingonda, Salvador Papicho, Binoto, Moté. À la prochaine. Ciao. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Tout c'est fort avant nous, n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans nous. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme, À quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Mon inga, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Mon inga, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Tala bato bako kende akosala lolendo na mokili okanisi mokili yango yayo. Tala bato bako leka tango ekomema ngai, tango ekotika moto te.
bakulutu bayakala basi bakende moninga tala tango ekomema Papi Charles Mombaya si akenda kala otango otango eza komema ya mari si akenda ye misa mungolo tala tango ebebi papa de baba si akenda kala tango eza koleka ale moloto si akenda kala otango eza koleka ata mobutu sesese kokukungwendo wazabanga asi akenda kala tango eza koleka Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala tango eza koleka tango ekotika moto te tango ebangaka mokolo te liwa abangaka mokolo te abangaka peleki te abangaka moto mbongo te yokaka mpe mobola mawa te liwa tango ayaka amemaka moto nyonso tango ekoleka ndenge na bomoi na yo epai na yawe tango ekomema ndenge na bomoi na yo mokolo na yo ekoya okokende ndenge nini le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe moninga tala tango ekomema moninga tala tango ekoleka moninga tala tango ekomema tala tango ekomema tango ekotika moto te engela bomoi na yo tala bato bakokende osala ndenge nini okotikala ebende te okotikala ebende le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe ne pardonne jamais le temps passe ne s'arrête jamais lengela bomo moninga tala tango ekoleka ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini nalela mpona nini tango eza koleka tango eza koleka tango eza koleka le temps passe Alvin et Bea tala tango ekoleka nabongisa bomonanga mpona nini bato bakokende biloko nyonso ekoleka nalelalela ntina nini natangisa makila na boma bato mpona nini soki nyonso ekoleka un jour nabanga kufa mpona nini soki naza putulu ya pamba mokolo ezali na koleka le temps passe